Et je crois que nous sommes arrivés à la fin. Merci à Bijiwa, notre charismatique, depuis 8000 km. En tout cas, tout le monde de lever, si tu m'as cassé, Bijiwa, merci beaucoup. Tout le monde, saï, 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 on dirait bonne année. Le meilleur tarif en RDC, allô? Allô, bonjour. C'est vrai que les appels sont passés à 6 minutes la minute? Exactement! Les tarifs ne sont jamais tombés aussi bas en RDC. Ah bon? C'est quand je vous aime! Tigo, les meilleurs tarifs partout en RDC. Yango, hey, Nino. Tu es là, là. Oh. Je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là. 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 Je Bakoudan a moko na moko. Tu n'as maïl. Bossa na lombao. Vas-y le babo solo. Vous savez que là, il s'en moko. Bon, il y a un koumou. Django. Tanawan. Bokoto. Moto na liboso à Poussan. Le sac. Le sac. Bon, il va banide. C'est là, ok. Un gonjan à somme. Yeah. Yo poko ken. Eh, la indanatika. Engonza na sombo. Na tangi ndepo na bojoboyo. Kombo na tata na ya. Ungwati Sebastian. Ungwati Sebastian. Ungwati Sebastian. Mama na ya kombo na ya nani? Mama na ngai kombo na ye Marie Louisa Bolumbu. Wana kombo na mama na ya. Kombo na mama na nga. Marie-Louise Bolumbu. Marie-Louise Bolumbu. Mboka na ya. Bokungu Ikela. Yo za mwana mutu ya Bokungu Ikela. Kala. Yangu wana baibisi yo. So ye na mboko ya nkoro. Uba ndako kukata kapa tu banjoroko. Ndi kutuzo mwana banu yu. Bande kusala mburu na mboko. Papa. Soko mngeni mwaka fi njoroko. Eh. Ya kutikara na mai. Na ibisi. Mutu tea kata manjoroko ndi kutuzo kende. Bula na ya. Bula na ngai sambo na sambo. Na ndoto. Sambo na sambo. Sambo na sambo. Bato ikungu nke. Jambi bakola kwa bidele bi. Jambi mbula na ya. Masusu! Nende. Na bima. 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 Botele meyana bukoza komunike na suka. Merci. Bato na bonde. Usaku. Osako. Kombo na ya? Juja Motani. Juja Motani. Mm. Kombo na tata na ya? Sempo suwa. Bingo, I'm going to go to the house. Boni, boni,
mama tana baga ho ngundo ko koroba koroba mimona tina ina nzete ne ko tabo e isusu ndenge ite bina nya mboko ba ko ruke anga makambo toni eh e mama so ina lobi honga na lobaga so ina tombo yonga na tomboga e ini mimona tike zomi na muembe e ko muna na tie mama yaka na no awa eh kaka bai baga mingo bai baga mingo na e ko nini na mboko na kama mona ko na yo kama ni ereki Mingo, beba joga mingo, mokona ko papa. Tanga mona ko dona ko loba na yo. Zo zo ko mona. Tanga mona tombo kaka na zakobe na tina. O ko mona likamba mono, ngala ko kamwa. Yango likamba yini ngala yo mono ngala boti. Tanga ngala beba ko komisa ko mokuna. Yo ko gesa ngoto to zaki ne ngola bilanga kuna. Tamba ko belela. Suko yo ko fanda ko teba mango na njeta. E mono ngala bota. Na bota ko igona bota mona mobali. O likamba na na bota to belo ko na. Ngala ko kamwa moninga. O mona mama na yo. Na yo. Ha? Kombo ya mama na nga nayo. Bojoba wate. Bojoba wate. Kombo na mama na yo. Moto na maele. Kombo ya mama na nga inayo. Nayo moko. Mboka na yo. Liabokandu. Liabokandu. Ah! Uyu kite liabokandu. Muta maele. Suku suyiba liabokandu wanate. Mboka na bangu. Badia ka nyoka na ti. Akukubu mata nyoka ta azuita mitanu boi. Asubato bogoria nio galogola spaghetti. Asubuka, asumela, asubuka, asumela. Bango somo na mboka, mboka na biso nyoka zuri asu te pona bango. Mbola na ya. Libwa. Libwa. Boya. Bosisi. Osako bato na maele. Osako. Kamba na ya. Ekeke sulula. Ekeke sulula. Voye. Omo na tata na ya. Kambwala makala. Na mama na ya. Mari machangu. Mari machangu. Ritu na mwaza ya hii makasi. Hii. Wako tuna mwaza. Omo na tata na ya. Kengonja. Omo na mama na ya. Ketoku. Kitamboni. Osani. Wako mchangombo. Kombo. Ekaliyo. Makambo ejayao. Ekaliyo. Itapo na bana mboka. Yo yi muluba. Awa biso na biso ba tuna ko weto jayao. Yo yi muluba yo ko kanu. Papa, yi ba za ko wole to ai. Papa biso ni o suka ko ko yamba. Ko za ba ko wole. Yo le ni za ko bu ya mai. Wa, na ke ni kun sa ko. Papa, ni nde la za ko ya. Ni nde ni yo ko wole. Ni za ko sa yi ba kan. Papa, mais toi, tu peux pas comme moi, quand tu me suis dit, tu peux pas comme moi. Papa, tu sais, beaucoup voir. Nous n'avons pas de tout à mon Faut que tu sois avec comme moi, papa, dis tout ça. Faut que tu sois bambou. Faut que tu aies un ami. Tu n'as pas de problème. Tu te mets pas mal. Faut que tu aies un musulman. Mais si tu ne sais pas, tu ne peux pas comme moi, tu peux pas comme moi, tu ne peux pas comme moi, tu ne peux pas papa. Ah, ce qui est une naïve, papa. Papa, on est une naïve, c'est une naïve. Mais tu es ici. Allez, mon Dieu, madame, papa. Tu sais, mon mot, tu as fait. Yonde, tu as fait. Alors, papa, tu as fait. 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 Mosusu Napoya Lo sapo Lo sapo Musepe Pembe lukula jituma ya mami yenga Kitoko lukula jikaku na kati ya zamba Yonje mwane ya mboka Asi tatana yende bata maele ya libosa Aha Kata lakana kote ya baboti na ya Mwa pamba fotokopi na ya Yo jo photo ya tata angaika. Eh. Oko pesa ngo ya luka ngo mingi. Eh. Si tata bosete. Ni nda bongebe. Eh hii kamba ngo ni toke ndele mbangu mbangu ngai na ina. Kamba na ya bosete. Bosete. Kamba na tata na ya. Ogi bolinde mboko kiketa. Wa boyo. Bolinde mboko kiketa. Eh. Ogi bolinde mboko kiketa. Mama na ya bosombi wa bushomba bosombi wa bushomba mama na za mitekola yeah aina basankusu
afanina somba banli babi lenge nyosa mibali ba ko komisa ba kombo e bawa yo likambo nini eh ah moninga fungola ni miso likambo na miso pona mwana oyo nako kama tolelaki na mboka na biso tolelaki misale yite na mboka tolelaki mindele ba ye aza na posa bilenge abo piki likima papa na ngai tobota kabino bana po bosali sa biso talaka likambo e mwana na ngai tozo lela lela pona mama baninga mibali ba kukendaka kuna po lobilo ba kotungaka ba bocho na bango ata mwa mungusu eko yaka papa na ngai likambo nini likambo nini yatika kana yo tato na ngai eh mama misala na bango ba kende kosala ngai na kotika na mboko na kolia ngai na kozwa nyoso ya ngai na ko batela ndako oyo na kotika ngai ko kosa misana mindele te ngai ko kende te misaya makasi makasi kuna ngana ke konyo kwa makuna tangu na kokufa sima yo kotika yobe okanisa ko kanisa ka mwana nga mwana nga kotika na kengela ndako na kengela kuke nga ko kende ya misana mindete one misana nate tata oyali mwana mobali kende oyoka eloko nini oyo babengeli yo yango wana nde kosunga yo lobi na yo oyebi te soki bakopeso nini soki mpe bakokabelo nini yo yebi te ozali koloba o okokende te yo yebi eloko oyo babengeli yo tata na ngai kende nano okende koyoka ofungola matoyo yoka olobilobi soki yo obongi eza mpona esengola biso bamama okoya oye kosunga biso bamama tala ndenge biso tokomina biso bamikolo toza lisusu na makasi ya kosala eloko moko te ata yo moko maso okoloba nyonso tungana mpama tosimaja tokendaka etali wa elanga nga na akoteya ye na akoteya ye lokola mama mboka na yo mbola na yo mbola na yo zomi na moko kumu oyoki lisusu mbula ya bana yango te kumu bosepe loba nazali burike nazali burike burike elakisi nini burike elakisi mbote elenga maye ezonga mboka burike bosepe bonzoba na nga te bonzoba na bino bosala yango kuna na nga te na bonzoba te okokolopa kolopa yo biso na elongi na yo eyi mote na yo moko opesi ngai nayoba te nasala yango ya bato mosusu okosala yango na boimbisi boimbisi mosusu losako kombo na yo tatukake kombo na tata na yo mijibujibu dumbu tuku mianda nkalaki na kinyale papa lukaso mobimbe kotondobe na kombo na tata na yo te pesa kombo moko batia ozi kombo na tata na yo mijibujibu tumpuoke ekoki todwata ya liboso nasuka jela na mbala na sima mama na yo kombo na ye nani combo cakabiol combo cakabia sa cakabiol ana masangu mboka na yo ankuru papa mboka na yo papa nkuru susi na nkuru yuza mutu ya nkuru mboka na yo pesa mboka na yo papa ankuru papa pesa mboka na yo mbula na yo papa pesa nga mbula na yo kotangela nga kombo na bana na yo te kumwe papa soki natuni yo ya mboko zondeni bonga ya tatu yokolemanini mwanda mukulu muyali wanazile kwambie mwanda mukulu ninayi tena mayeli papa pesa mbula na yo papa mwanda mukulu ninayi obwala mwanda mukulu ninayi 84 papa mosala mindele eyi mosala na bato bazali na bokasi ya nzoto ozalaka na malade ekoya te vanda na ndako soki aze na yo eleki te ozangi bopikiliki boye
Bonsoir. Votre bandeau. Votre tambour. La bandeau qui car. Comment la tatana, Belinda. Il est venu au soba comme il y a malon. Maman a eu comme on a eu un. Il faut l'autre. Je vais vous dire que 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 je Abandi na kanizo utinde sokoje. Bonga yo yebi ngate. Bojo bate. Mbula na ya. Mbula na yipa. Mbula. Ni. Zulu ya ya mbaya mbula kwa ni. Na ba kambula na ngate. Ha? Ni mmoja botara na na sema. Mata na maji yote ngambo. Oya kujenga mabuti kule kwa ni. Koma. Ha? Koma oyo moni. On a dit ça, ça va vous bien la bataille. Si vous n'avez pas de côté, Bon poussin, dis le bas. Voyez. Comment ma robombo carayo? Baimbo. Bozon en Akimia. Zambi toko ben la bine mon colo toko. Kasi eyi mo koloni mo ba ko ben Bosepe Moninga, ce qui est bon, il faut que la main de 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 la
Mbate, ici te komi déjà ilongi na kone. Pokova na vanda boisuka wapi? Esengi na biso petu zara na mbate. Kote la biso, na ba molongwa na biso. Moninga sasola o. Moninga, katondi mingi na yoyano, esi ngayi. Esengi na wana kamisa. Kuna peta ipe yoyano. Hey! Sembi kola la pongi malamu. Pelota ye. Mofanga, moninga angayi. Je suis là pour vous. Yango wana ndelo na zayo pesa wa mayele. Mobali na yoba ndakenda mobembo tilo la zayi kozonga te. Na zayi koyeba te soki boni boni ya umeli kuna. Kasi, omoni ndena sala kala toko na ngai, zayana la kisa wa pesa ningali finuku wana. Aya, omoni ejipoli oyo? Na, omoni. Ejipoli oyo, ifo finika ya lole ngyonyo. Ozui mama sango moke okanga a pona molunge wana nde ekosake masanga na yo eso pana bisika oyo mosala oyo za ina mai oyo kako kozwa mai oyo po awa eso fete ozoko kwa mama na sepe lo lenye yo la kisingai tika nga pena meso la ke de pona nga ingeri ngeri de pona nga ingeri ngeri na jaya la sima nde pona nga mabe yakani awa boni bino malamu lo sapo Está com mama. Mambo kilo anga ikunga. Mama. Jai malamu. Jai malamu. Ikole bele. Jai malamu ngabu to na vanda kina sima. Pona kola kisa musala no to ko nga sala. Si poende za la katende ko. Poende malamu. Kilo na ngabo to si mwana oyo. Mosi ya solo. Uchi wapi moninga? Ndeko. Na longwa esika ba ndeko na so ba mupe na usambo so ya ba katoliki to kina mayanga ni ya ba mama. Moninga. O lisusu nini? Oh, il bido la zave. Sango la biso a mou pende a pif a kabo li biso yango ba mama nyonso. Yango nde zave. Zave nde loko li susu nini zave. Sango la biso a mou pa ebisi biso bo. Yango eza inde pona bo peto nyonso. Nda kisara limbo la bini. Omoni zave lo, ba bengi yango misato na moko. E ina misala boni, misato. O iko sa. Yali boso yinini. Eko terisa bilambo ya pembe e amba te komi na bosoto eko longo la bosoto eko zong se lamba peto ya mi bale inini moni tango to pangusa ka ndako ya biso banyamo nyosto ya mike mike basaka kati ya ndako eko boma banyamo so mike ndakisa nini bitseko bangu eko boma nyos tango yo baluka kakuna na zongo mwa na zongo kozo mwa busho moko osopi na kati ya zongo inene eko sala pe musa kitoko pe pimbo kitoko Nda kisandi ya nguwa ndina na kisi bino musana mwe kusala ya nguwa. E uchi wapi? E uchi bina kisasa te, basangu wa soba baki yeko sama na kompanyo bina kisasa kuna masafuko. Misu ya mokolo yo, mwana na zaiko mwana beba komia, yeko sama na kisasa kuna na masafuko. Mama mabe, niso ato ina mboka anko hoto kuzwa ya nguwa. Eko teka mabepe ya ba mupe te. Bamu pende ba ina ngo. Bamu pende ba koko misabiso. Bilo kwenye sotu kwa mboka ankoro. Kwa hii bilo kwa malamu te. Bilo kwa malamu. Mamba ya nye yo kenda kwa mesa tongo ano kwa yana ngo. Kwa ipena kwa yana ngo. Ya ya bena era kibino debo kwa ndambo. Mbala ya sima tango bamu pe ba kwa yana mosusu. Nde toko mema la kuna toko jwa. Mbo kilo na ngai kunga. Memena nga mbo langi ati ya ninga ya ngai ndambo. Bofanga. Kama alo mama isambu. Biso tango na biso ya kokende mobembo ekomi Nzambe alobi bosambela ngai bobuka mabongo na bino na se kasi bobosa na mosala te mpona motoki nde moto akolia lokola nazwi tango ya kokutana na baninga na yo misusu te solola na bango bokoba na kobanga Nzambe mpe koyika mpiko na losambo tango nyonso Ndambo ya mayele tokabola kina bino na tango ya malongi. Bo manyola yango tango nyonso pe bo kolisa yango mpona kososolisa bandeko mosusu. Na yebi ete
tango mboko limpate azalakate munguna ayaka pona koyiba bampate boyeba akena sima na ngai munguna akoya pona ayiba bino mayele na bino azongisa bino basi pamba oyo bato bakotosa lisusu te na kati ya mboka oyo ya nkuru komisa maloba mango na baninga mbasi tata malongi yake ye mobembo misala yango mpe ya mindele ekoumela te tokozonga tata malongi na ngai sambo mpasi mingi na motema na ngai tokozwa lisusu moto ya motindo lokolo ya yo wapi nakufi te nazali balukaka moto ya motindo lokola moto oo wana ezali soki oo wana akufi soki oo wana azali yeba ete oo wana ekotikala motema pasi te nzambe akosunga bino bobunga nzela te ntango nakozonga nde tokoya kolakisa bino na banganga nzambe po ete bakulisa bino komini mokonzi nzambe azalanga bino atambusa bino lokola moboko lipate akotambusaka bapata baye bapate baye ayokela biso mawa lokola mama marie ayokaki mawa ntango amoni mwana na yezu na kurusi mpe babeti base te basuka na maboko te oyo azoba oyo soki nani pilato atindaki ye aye amamiki susu na makolo marie alela kambo wana asepela na yango te oboma mwana moninga lokola nyama boye amen pasi ya yesu ekotaka ngai motema mpe yango etombokisaka ngai ntango yiso alingaka bozoba te na nkombo ya mwana mobali wana kufali wa bozoba bakonzi ebele batambolaka kaka na costume bango wana na baveste balatela bino ata kupe ya moke boye ye mokonzi bamona mipende na ye libanda ni mokonzi ya bakonzi nyonso na mopanzi ta mai na makila kwa ekopi ya nzube kwa roi ya pasi baboma ye mpe ata na costume mitende tomona bakonzi ebele bakufa na bacostume baboma ye ata na bubu te baboma ye ata na bazin te babomaye ata na silvete te babomaye lokola balingi babundisa ye libanda nani batiki ye nani ngwanda lokola balingi babundisa ye libanda mpe babomi ye bakolo bana bamoya mopende ya moto oyo aye mpona kobikisa mpe kotombola mokili oyo na yango na babikolekoya olingi bokonzi sala mokonzi nao lokola yesu akufaki mpo ye mokonzi ya bikonzi byonso discour na limbana chef de lame limbana nzambe bana na yo soni yo bakokisa na mokili soki ngai okuti ne mokili yango okuti natalaka taliso te iwa soni boy tika iwa soni bana na ngai botikala kokokisa ngai soni te mokolo moko te nayebi ete mibali ya baforese bakoma kasi bino mpe bozala basi ya bibende losambo eyata yo lokola kazaka kazaka kuta elongwaka lata nzambe lokola poso na ye ya nzoto mpona okotikala kolongola yango te oza nyoka te Yeah.
sago ekanga boni yo boni sangwe jali na ngote na ipoto shomola ekanga bando ba wangaya wabakite nyonso esili kobuka na bukana bakite kominga vadio na ndako abo tusa kasi olobini elenge mayele ngai na ekokokeniko makambo na ikomo boni nkumu hey, kasi nini lisusu bana mokolo ngai na yaka epai na yo makanisima ngai baiko kobaluka be mpona kobanda yo kutu na toisaki yango be moninga yanga bofama solo ya tosolisaki ngai ete ke tata katekisi alobaki na biso be tokoki kolinga molongani kasi toyebana banzoto te kino akozwa na makwela ekanga yango ya ye tata katekise na bino wana ye moto akopekisa bojoba na mboko to akopekisa moto oyo asepeli na elenge mwasi na ye ye atela ye mobeko te ekanga nakanisi nalobela yao na lidusu oyo nzambe asala mpo na kososolisa moto na banza ete nazali na lidusu mosusu te ya kolobela yo makambo oyo masengeli kobetaka motema na ngai mpananga na nzwanganaga mbaa ntango nyonso likolo ya kobanzaka yo ngai na sepeli na yo ozala molongani na ngai yango omoni ngai nalobelaka yo makambo oyo oyo ezali kotungisa molimo na ngai mpo ete bakolo baloba ete soko omoni eloko eza kopanza yo nzoto yo mpe panza yango epanzana na panzeli yo liboko ezalaki obenga na motema ekanga na sipeli na yo makasi kasi soki ete ngai nao tolingani yo okokokozela ngai kino mokolo okokwelanga mpo toyeba na banzoto ekanga ngai mpelenga mayele ezonga mboka nalingi nasosolisa yo ete yo mpe esengeli na yo kozela ngai ti mokolo oyo ngai nakozonga awa na nkulu mpo te tokwela na ngai na yo mpo te ntango ngai asosolisaki yo makambo ya motema na ngai yo ozalaki nano prete te na sika awa biso toza kokende mobembo na mbandaka ville kozala moza na mondele na yango yo mpo kozela ngai ti mokolo oyo ngai nakozonga na mobembo mwa ngai mpo te tokwela na ngai na yo ekanga na ngai nalingi yo ekanga boni ongolela ekanga kolela te ekanga kolela te ekanga kolela te mobembo mozali liwa te ekanga kolela te mobembo mozali liwa te ntango yo ekoyebisa nga makambo ezali obe ntango oyo nga mpe naa kokende mobembo ekanga kolela te kolela te yika mpiko kasi toli na kopesa yo ekanga batata bangala bazalaka mayele balingaka te bamama balia moso na njomo ezengeli na yo awa yo kotikala na nkulu kolia moto na njombo te zero obenga kino mokolo na kozonga tolia motu na njombo elongo ekanga kolela te ekanga nakei nakozonga oo nake koluka ngai zonga mboka nake koluka ya nzela ya bozi o production
Yaya, bilambango karawane silite. Ndiyo dako kila karawane. Ah, Yaya, nalibo. Tango la utaki, famo ninga na ngabo sepe, akabela kingai, epiderme oyu. Oyo? Oyo, kwa mwone ya ili epiderme. Ndengo ya ili nabatashi boye, nabanjera ya mundu boye kopesa ngai mawa. Soki osokori, osilisi, okamati ya ndengo topakola kama futa, ya ngopo kopakola ngobongo. Ndengo ya ili nabatashi boye ya mundu boye, ye kopesa ngai mawa. Opakoli ya ngo, okomona nchoto yeko bimobo nzenga. Ya ngo lisusu nini, yeko boti saba suki. Soki opakoli ya ngo na moto, suki kote za rakite, yeko boti sa suki. Yango lisusu eko silisa mapalata makodi ya motu. Oko mwona nchoto neko kuma bonzenga. Ya nako soso lisaote. Oyo lisusu ya li germol. Oyo yonde nge ya pesu ya epiderme salira. Oyo pe ngape na lingi ngape na salira yango. Ponga tango na wako sokola makolo. Na wako sokola makolo na wako peti kisa yango awa na katikati. Eko silisa mabieta tuwe ya liawa. Yomoko pe kukiko salira yango. Kasi na pesu ya ngote. Oyo ya lipo la ngamo. Kasi ndenge na pesi yo epidermo, elipo ya biso nyoso kasi nga na pesi yo ndi. Oyo nga ipe na salila, ndenge na kosokola makolo, na wako peti sango na katikati ya misapi oyo. Pamba tepo, awa pe mabiate ya lingai. Funa rongola mabiata oyo po esobeto oko kende, misapi eko pasuka, mabiate eko pasuka.
nzela elamu e nzoka pambola isambo yo nzela elamu isambo yo eh mwasi isambo yo tikana ku tikibwe tete namu tunakoka kae nangola na isambo yo zoyeni bata zoyeni bata bukula ila saite na yi nangola isambo yo zoyeni bata nangola isambo yo za bokeni kala kokupa na ngai bona lote bona ngai papa na mukupa tikwete. Ok, na la bolonji yo. Wati ka la bolonji. Yeah. Isambo yo. Nazali, na elike ete na njela toko kende. Toko le kandela ya mboka woye ya ba Jean-Pierre Martial. Jean-Pierre Martial. Fumu aboma. Woye ya douanye. Malambu. Oye bakoma ko solo la mingi na Charlie. Ya so ya kwa wanae kubeta na hende mbo. Mwi wabilonda. Oye muluba. Ok, na bolonji yo. Oji mon Kristo, isambo yo. Oji mon Kristo. Bate la mosala. Bate la mosala. Tole le lapeni. Te tole le lapeni. Nda ya kiko luka. Oye toko luka, kope ya okabula toko lia. Sikopo tole le lani. Isala la pati. Tole la kubonga na mei. Mutale la pati. Boka bwani. Bale la maite. Bale la masumu la bina. Neko la wiso isambo. Njana somo yo meme loka kolia bino boyete mobembo imo laibo bo komilengelete to kolia bisonyo soti njwa kwa narubia bino bakitika ngori na mboko ya koro uyu na ngwa kwa nani ha oh bino ka te boyi pon ni natika mongwele pona njela na kolia matambi nayo boyite boyite te papa so ko mi akanda to tika te ngonjana somo ya lipo na mabete. Ah. Mon Christo. Yeah, elle est montée à chapelle. Il s'en va. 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 Il s
na tuni kati zarini. Wewe zari ba biloko na ngalo sambu. Mashapele, mashapele. Biblia na ngai. Kia ngwawa. Tosa angisa ha? Na bila mbala ngai mama Marie. Tosa angisa. Sambu yo. Kia hemo pito. Puzo kanga ngulu kuni luku muku boye. Boye kama boye. Solo na zaine stengwa makasi ya komona bino. Pamba te maenion so biso to lobaki. Bino botosi yango. Pengo nga mobembo pe koki. Bolingiko keni. Kasi. Esengo ezali. Pamba te bo pusani pene pene ya nkumu. Fobo yo kape nini on kumu azali na yango. Kwa ye bisa bino. Boyo. Na yango. Bino ba oko zoke na mbanda ka vil. Boke sala misale longo na mindele. Bo sala yango na nenge longo bani. Boyo. Kasi tangu bozokeni. Bocha mayele. Boyi ba pe o ya mindele. Pamba te boya na ngona kata mboka na biso o ankoro. Boye ba nini o bo sengeli bo sala po mboka na biso pe ankoro e sala nini? E tombo ama. E tombo. Boye. E tombo kisa mapika mamangu. Kasi yo imo krisi yo koyi ba te. Biso nde biso nde. Sutu ngayi. Ya makasi. Ya mpili. Boyo kwa ngayi. Koyi ba o ngayi na zali. Koyi ba o ya zali. Kumwa zali korobe zali koyi ba ya mayele. Boye koiba ya zoba te boye isamboye na ubite ke oiba eloko mondele te kongo pau nyoso to kamata koiba te zwande mayele o bazali ko latisa bino e pa ya mondele boye na ngona mboko la biso ankoro ete biso pe to sala nini toto nga mboko ya biso nde boye zara ba mboka mingi bozali ko mona et tomba makaka na bango mokote na mayele o bazwaki na baninga biso nde na mboka na biso tozaka mingi bazoba tango ke siko leo iba mayele yo kufeli fufu okufeli biloko na bango okufeli basi na bango kindumba ti na matoi njo ekomi kosala loka moto babeti mata na litoi tango bozonga zoba oye atana nako moko gana za muto mayele kukende yango tusu kende nazo pesa ndakesa na tata uyu azo me makwanga nani bande uzo mwana batuko kukupela kudia na mboka mpaye tangu ye muto na mayele zongo kumu tika ame maoe zali kwanga kwamba tena nzela pia kukiko za ananzala alie ezali mabete kwanga oe kwanga oe bolosa kana na mwana na libongo nana toke ite kambo ite menzele nzela Ah bozo ko sona na kibongo. Bo matare susu bwato moko. Biso tola na na kana na mabe. Bo sepe. Ken mon labu ndaka butu butu. Na na kana mabe. Muri pasi mutu ko ko ken ngonda adi na meza nga. Isambo yo. Na zokelo ko la ngulu ya zamba. Doka sina bo mangulu ya zamba azelo ko te pa na. Ah bon. Yeah. Ya ya ali bo kiso moto na. Oyo kisanga iso ni te. Engonzo na sombo. Kumu basela. Nayo kasango ke. Bana ankoro bakeina bana kavin basali misala pe mo. Boye. Boyo kisanga isoni te. Kasi kumu. Kumu. Kumula ezali ko beta. Tojo kende ba moko. Siko toke. Solo kisengeli boke. Kasi ngule ezali boke ne malembe malembe. Zambe azala na bino elongo. Maramu kumu. Bitumbate. Koswana te. Bozala na bomoko. Kumu. Nina senga na elo komoko. Na olo bayango awa. Na limo kristo na kombo ya nzambo na tosaka. Na zariko lo barukula mwane ya mama Maria. Lisi supero kola leki ya Yezu. Asari ni. Ah, tozako kene mobembo. Soki to rongo isa pele. Toro bito sae ya bomoto. Misusu bako pikwa mwa misu na njera, misusu bako pikwa mwa bazolo na njera, pa nako pungu sa bato kwa waka pena, leo kwa moto, pa! Na yala bilongo msusu na bomba, na kwa wako beta moto leo kwa. Meri, akeko vimbe ya. Papa, uzani, buzani mutamadele. Na kwa wama makofi lo kwa msusu kwa diamato. Kwa wabunga wakwe umone na ngokuni. Kumu, isambo yo. Pa nina lo bibongo? Kusala ya mute. Na kusala ngona moto asali ya loko te. Kumu. Baba sana moto ndengo wana fuwa sari kama. Ndengo ito zari kukende hawa. Na kongo ya njambe. Pata maewe buza haba konjiboko sunga biso. Me po ya njambe na zaka pita na bini. Ah, yo ya nimo. Na zumo konjo ya njambe. Tosa la nyuso. Kasi lisumu. Tosa la nyuso. Oko mungu konjo ya nga nanu kaka hawa.
yebisa bango basala nyoso mekasi lisu mute ngai kumu ata ndembo ya pamba bamona nga na mboko na beta ndembo beta kata ndembo yote bale nga na beta te na mboko wana banga nga lisu ndembo komi lisu mave ndembo komi lisu sambo ndembo ezali lisu mute ndembo ezali lisu mute ndembo ezali lisu mute ezali lisano bose pote tango moto ako yana ndembo beta ka ndembo na makolo zako yana ndembo moninga mo zako beta na ndembo ayeli boso na yo posali okolo ringo kende boy ya ke boy yo ke boy posali yeni omosi yete kokoshe zali sumu te okitisoka zako beta ndembo kende na yango tout droit tina poto tuba yango soki ekolika makokosana oyo ezali sumu ngai nakokendea lisusu te ikaniso isambo ya kobimisa wana okooke bembeke kokobima kuna na mbanda ka mwana akoraokooba bino bokomona okosala nga susu mabe yo biloko osi ezwa ekomisama mwana botosi yo na teyao na malobo siyo teyama nde na bibotu kobimisabalinga mosu bazwa bateya bosepe soki ya kobanga biso fale tobanga tozobanga te tokende bosepe oyo moto na yoa tokende ozali liboso na nkumu ngai nalobi bokende moto te asimba moninga obunda te bitumba te etuka nzambe na ngai nzambe soki atomboli moto amemaka ye likolo tala moto asimbi lisete kasi aza kobanga kaka moto lisete na ye la kati ya makili eza kotambende maloba na ye maloba na ye misala mayele na isambo soki te akobwaka misusulikambo eyitelenge ya maloba likambo eyite isambo simba biloko tokende ngai nazalaka bosepe tobanga te ngai nabebanaaa moto yabebani na yo bozongana na tata na ngai ya likolo isambo oyo ya kotungisa moto akobuka mibeko soko okobuka mibeko te totambola naboyi boke na kimia bokila lokondo moto akomemela ya liter bosepe asalisi yo amemelo lisusu busepe liboso tobokele na nzela ya ebale tokende na zamba zamba nzela ya ebale moto na mayele busepe nazotambusa bino nalobi liboso nde moto na mayele fayoza liboso biso tokendaka tolandaka nini lisusu yangwa topesa mobembo na biso na maboko ya nzambe ayeli mokite okombo okombo ya tata ya mwana ya morimo santo amen yakani tokende yakanie o atare ya nzambe po tosangana nzambe po landola makambo na koloba ye nzambe nzambe tala bitambi na biso na nzela oyo etondi banzube mayanzi tsomboki ya zoba oleka boye onyata potopoto te ngulu esi anenaki soki otambosi biso te soki otambosi biso te tokobeba makolo nzambi nzela ya kobonga na bato etondaka nzube mpe sende nzambi satana azali wana mpo ya koluka babonga te etondaka nzube mpe sende nzambi satana azali wana bato babonga te zala na biso santua barama zala na biso santu eva santu adam natangi bakoko ya bibilia natanga mpe bakoko ya mboka na biso kokongolingo zala na biso koko azanga makambo zala na biso koko bwa zala na biso na bakoko bakufa kala batika komina kitambo kaintex bozala na biso koko mbwanza koko bangoma zala na biso santuma yeye zala na biso santu viedeshi. Et je crois que nous sommes arrivés à la fin. Merci à Bijiwa, le charismatique, de 8000 km. En tout cas, www.
site Makasi, visuel. Merci beaucoup.